Bonjour fidèles téléspectateurs de MDGD Mafuta Esika. Merci beaucoup nayebi ke boza ebele ya kolanda émission na bino Résidence des Stars. Résidence des Stars eza émission toyamba baartiste nyonso tout, que tu sois humoriste, mannequin, rappeur, musicien chrétien, profond, danseur. Oyo eza espace na bino yango oyo. Ntango otala émission oyo na bango maintes fois, kohésite te kos'abonner, hein, kote bakomi subscribe en anglais. Donc cliquez ka wana, os'abonner mpo orataka bainformation na biso te. Alors, votre humble serviteur est là, FB Choco Cloche Kano, autrement appelé les caméras de la presse congolaise. Alors, naza na esengo bongo ya koyambela bino mokolo ya lelo. Donc pour moi, c'est un génie, c'est un papa, c'est un père po abimisi ebele, hein, non sele commentaire ebele te, mais nosepela toujours na caméraman na ngai mpe plati afongola mpe na plateau, azwela nga mpenza ye invité na ngai aza pembeni na ngai, ye moko akose présenter. Je pense que boyebi ye déjà, hein. Donc quant à moi, je dis bonjour. Bonjour les caméléons. Bon, bayebi yo déjà, Bien hein? sûr. Mais misusu peut-être bayebi yo mpe te. Non, bato bayebi nga te. Nakenda na école moko boye, toyi bana mike. Est-ce que vous me connaissez? Misusu oui, misusu non. Mais bon, ça va. Qui sont ceux-là qui me connaissent? Bato mpe misapi. Ouais, baza ebele. Baye ebele. Ok. Bana bayebi nga te, bato mpe misapi. Oh. Mais c'est bon. Bolongola molimo pauvreté. Oh. Bosomba ba TV na ndako na bino. Moi, bien, des fois ozala monoko, asi oyebi ngai. Merci, il s'appelle Dauphin Boulamatadi, vous le connaissez très bien. C'est un humoriste international, hein. Moto alongola biso ba stress, ba souci. Donc c'est bel et bien lui. Donc il est là, na ile tosola penza makambo etali mingi panafricanisme. Donc l'autre touché ba aspect mosusu oyo bolandaki wana, tolobela mamosusu, lobi toloba biso makambo mosusu. Donc nangami koyamba na facette ya humoriste te, malgré akendaka na sens na wana, mais namemaka mingi na facette etaki révolutionnaire africain. Une fois de plus, bonjour lisusu. Re bonjour ndeko na ngai. Merci. Alors, Dauphin Boulamatadi, motuna ya ngai liboso ezali boye: koyeba ete lelo oyo tomonaki bakimbangiste bauti kocélébrer fête na bango ya de cela si c'est 3 jours passés, ezalaki le 25 mai. Ndenge natuna question mpona yeba nanu, Jésus Christ abotama le 25 décembre, ndenge balobaka toujours bandimi ya Kimbangu, tolobaka bango mpe bacélébraka chaque année le 25 mai. Toyeba entre bango mibale, date ya vrai eza ya nani, C'est bacélébrer Jésus na bango kimbangiste, biso bakristo tocélébraka Jésus na biso ya décembre. Explique biso nano. Te, date nyonso to eza na signification nango. Soki na bato oyo balobaki non, Yesu Kristo abotama le 25 décembre. Est ce que bazalaka bamonaka yango? Soki baye balobaki non, ya Mfumu Kimbango, ngai na kondima ya biso, parce na mutu mwindu. Ya Jésus nde boyi? Nabi te eke naboyi, na kondima ya bon, na kondima yango mpe. Te, ya Kimbangu ndenge olobi te, na kondima yango mpe, mais ondimi mbala moko. Nakondima yango mpe lokola nali moyindo. Mon frère, vérité ekomi koyaka. Malembe malembe. Malembe ekomi koya, ozo comprendre? Ok. Vérité wana malembe malembe. Na te kopesa exemple oyo pa ndeko moko boye na kati ya ndako, mpona umeli, parce que toyaki na débat tonosala na bato. Komono nani? Shoko. Soko obotami, à peine obotami, mama zwi zemi na yo, à peine Shoko abotami na 00 wana, obotami na 00 wana, mama azongisi molimo. Napesa exemple, eh. Donc mama akufi. Eh, mama azongisi molimo na mboka ya tata, ya mboka bawe makufi nde tolobaka. Aussitôt mama kufi, bon, obotami mais wa vivant. Papa mbala moko asali nini? Abali, exemple, chinoise. Chinoise wana azwi yo na maboko na l'an 00 wana, na ntango obotami, na ntango obimi sikana. Chinoise oyo abokoli yo ti okomi mokolo de 0 ans ti okokisi, exemple, 23 à 24 ans. Chinoise wana, ndako ya papa na yo, aosala nini? Alesi bino la cuisine chinoise. Omesai nango mpe. Voilà. Alesi yo la cuisine chinoise. Olie mitiopi, olie ligorodo, olie biloko Donc bizarre. Olie yango bizarre. Eh, ouais, bizarre. Parce que abokoli yo na yango. So batie yo mfumbwa. Mabe. Mabe. Munoko emesai deya na emesali na cuisine ya cuisine chinoise. Chinoise. Parce que mama na yo depuis kibobebe na yo Tina 23 akolisi ans. yo yango. Sikoyo na kimokolo, so bayebi bakotisa mwa madesu, mwa mfumu atiake madesu, mwa kimi ekola difficile. Le bébé là. Ekola difficile mpo bakotisa yango, mais maleme maleme, autant donné que eza makila a moto mwindu, moke moke, un jour omeka mwa fufu. Mwa fumbwa. Mwa fumbu omeki. Matembele. Matembele omeki, ti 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 ekoyaka. Donc bato bamayele bacomprendre elongo wana, lobi na eloko wana. Donc nazangi na façon koexpliquer. Donc bino bocomprendre ndenge Dauphin Bula Matadi ayanoli. Mais avant tokende question mosusu, Dauphin Bula Matadi, c'est ma toute première fois osala ino émission libanda boye. Mais ce qui m'a étonné, c'est quoi? Derrière moi, je vois des gens oyo bazotonga. Toyebi te, yo mo expliquer biso nano, ozobeta 10 niveau na lopango na yo to mpe nayebi te, expliquer biso no. Okotama ma polémique. Te, nga natuni kaka afalaki question. Yo bisanga oza ya pine, soki no te, yaka na palais, na palais. Toza na palais na yo, bien sûr, lopango na yo. Oyebi na palais kasi ti. Ah, Nzambe! Na palais. Mama Dorcas depuis Londres, Dauphin yo toyambi ye, nayebi te vraiment soki aomema biso wapi. Donc c'est sûr. Certain Fabulous, Fabulous, tata lupango mawe te, tata lupango ino sibi, tata lupango. Tata lupango Ines bileki nao. Oh, pourquoi pas? Ondimi ve. Oh, aza leki ko mponi mpo atonga liboso. Natuna question, natuna question. Wow. Fatshi aza nani? Apere na biso. Te, président de la République. Président de la République. Est ce que na président de la République, professeur oyo atangisa ye na Fatshi akona président de la République, ayoka zuwa? Non, même pas. Comme un professeur atangisa Fatshi, faut comme président de la République. Non. Merci. Je pense que boyeki ndenge Dauphin Bula Matadi alobi. Donc nous sommes dans sa parcelle, donc chez lui. Donc nde bomona nsima boye vedi baotonga. Donc nayebi te, président, ezala 10 niveau to 20 niveau, toyeba ta. Bon, ekeka ndenge ekendele. Ndenge. Mpona biso batia batole te. Oh. Bakulaka babéton, batiaka babéton, batia no tole te. Comprenez-nous, hein, donc parfois kimaka moko aye kota humour mpo c'est un humoriste. Alors Dauphin Bula Matadi, eloko ekamwisi ngai ezali ke depuis année oyo ebandi, bato balobela mingi makambo ya Kimbangu. Yo moko ti oloba bango ezoya malembe malembe. Président de la République andimaki date ya le 6 avril. Le 25 mai tomoni lisusu nde basali fête ya bon Noël. Alors Makelele malembe vraiment quoi. Bobaye déjà, bomeli déjà. Ah, c'est bon, un instant quoi. Merveille. Ipakala bolimise. Bol ipakala. Vraiment bamela ko. Bamela ti. Bamela te. Bazwa ta libanda na bamelisa bango, esala mwa bien bani. Alors tocomprendre eloko moko lelo oyo. Motuna yango ezali boye: nakutani na monsieur moko, donc c'est un ami oyo tosola na ye bien. Ayebisi nga, alobi mokolo yamba Dauphin Bula Matadi, tuna ye question oyo ke papa Simon Kimbangu abota bana te, atika kobota te. Bapère oyo omonaka, oyo Dialungana, oyo Kisolokele, oyo soki mpe nani nani, papa soki nani Kiangani, bazala bana Simon Kimbangu te, abota te, akufaka bongo. Est ce que eza ya solo to lokuta? Bon, moi na question wana, elo na répondre nanu boye: mosala oyo tosala biso bato toye na mouvement panafricanisme. Oyo ezala mouvement? Oui, c'est tout un mouvement. Parti politique to? De, c'est tout un mouvement. Moto na parti politique na ye, neti papa nanga Sema Masambuki dia, tosala RCK. RCK. Voilà. Bato wana parti politique, c'est tout un mouvement de panafricaniste. Ça veut dire bato oyo bakobunda, barévolutionnaire, tobunda mpona africain congolais asali nini? Alamuka. Alamuka. Mosala oyo toyelaka bato, toza na esprit d'abord ya kofaire comprendre mutu avant de t'apprendre. Tu comprendre? Oui. Il y a différent la compréhension, ok, et l'apprentissage. Okoyela mutu kaka te que non, je t'apprends. Ya neti oyesi mutu formule ya mai ezalaka nini? H2O. Oyesi mutu, bon, je t'apprends que formule ya mai ezali nini? H2O, esili. Tu lui apprends ça, mais fais-lui comprendre pourquoi H2O. Bali kodécortiquer mutu ke non, eza boye, eza boye, eza boye, ti mutu asala nini? Mutu acomprendre. C'est ça le problème. Question wana, excuse-moi, je vais dire na question moko très pertinente. Mokolo okoya tozoloba variété ti. Ah, variété. Mokolo okoya, tosolola sur la vie ya Mfumu Kimbangu. Ah, ok, ouais. Nakoya poseli ya chapitre molai. Ok, ah, donc ouais. Mpo naloba ngo mpe fo nasenga permission epai ya bangunza, bangunza bakambaka nga. Bapermettre yo? Il faut permettre. Oh. Bo fo nazala compagnie ti. Ok. Balivre eza, bareke ezali, toza na etumba makasi. Retenez une chose, même mpe biso na biso bai panafricaniste tokobundisana. Na ndenge ni bino faut amour ezala, bolingo. Malheureusement, nalobi yango, oyo bazali baza koyoka entre biso na biso. Bapanafricanisme. Bapanafricaniste, bangunza, bato bakobunda, balongi, bato bazobunda église des Noirs, oyo babenga so Banoir, tozobunda mpe biso na biso. Se bolingani te. Voilà. Parce que mpona nini? Ezali likambo ya moni mondele akoma koma na suka na ye. Je te dis vrai, kaka oyebi Shaka Zulu, film Shaka Zulu, bom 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 bom, oyebi ba Sud Africain. C'est vrai, mondele baresele film na Shaka Zulu. Oh. Tu vois, ce nani acteur? Nani? Mondele. Ah non, non, non. Allez vérifier sur internet. Olingo apprendre nga nini? Ah, yango na ezaka même titre ya film. Shaka Zulu. Shaka Zulu, Shaka Zulu, mondele vraiment. Mondele akomi na suka yana tene bakosi na. Pardon, tourné par les Américains ou bien ba Allemands to banani? Banani balingaka koboma histoire, banani balingaka koeffacer histoire? Bato Baaméricain, Bafrançais, bango balingaka baeffacer histoire bato mwindu, histoire Afrique. Mais Tarzan. C'est nde bazo grincer minoko ndenge Fatshi autokende na Chine. Basepelaki te. Mais Tarzan, c'est blanc. Tarzan, c'est blanc. Est-ce que ce un noir aluka moyen à effacer film ya Tarzan ou bien ya George? Bon, natuna question moko, toki malema malema, papa, histoire Tarzan na bani na Tarzan. Ok. Moni film ya Tarzan avanda na banani? Na mikomboso. Na mikomboso, alia na bango na zamba, baje banyoka. Tazalaki nani? Mundele. Mundele, oui. Poso mundele es'adapte na climat tropical, kobandaki bobebe. Ti ya okola. Ti akoli. Oke mituna ya question: poso mondele motane wana es'adapte na climat tropical kibobebe ti ntango akoli. Balandaki Adam na Eve te na nini, na idée ya film okomo. Et puis atiango wapi? Batie héros moko na kati ya Afrique. C'est ça. Mondele kaka ti héros moko na kati ya Afrique oyo bamindele baye abunda Baafricain, ça va, ya alenda, ya abunda, abunda même na ndeko nemo mokomboso agaya na banini. Abunda nani? Shere Khan. Bref, ntango mondele asala eloko nyonso ya mpona kota eloko na kati ya pa bato mwindu ke mondele aza fort. Likolo. Na ese koti nde tofandi kaka, tomona Superman aleki boye, Superman na vrai pena na pena batie pena S bleu na pena ya rouge wana. Oh, Superman! Oh yes, let's do it. Superman! Akokita, ah, pff, otanga selfie, eh. Superman yes, solo bomoni ya yes, Superman, wesh, la famille. Ebeti. Omona siko mutu mwindu mo bo apumbaki. Yeah. Obuleli oyo kote wana. Tobele tio. Tio ya moi siko. Do Superman na mwindu. Mundele asala de sorte que non, tondimanaka te, tolinganaka te. Azwi film ya X-Men. X-Men surtout wana nayebi yango. Azwi mutu moko boye, mwasi moko boye, komoni Tornade. Tornade. Miso nekomaka pemba, mata likolo, abetaka bakake. Oyo mondele, c'est bon film, otali yango mpe. Mulu basalaka nini? Baluba basala nini? Babengaka kasonda te? Kasonda, baluba. Kake wana. Kake. Soso mulu basala yango, bobenge nani? Ndoki. Mais mondele ya film obenge malamu, ese dotali yango. C'est trop fort. Ozo comprendre? Oui. Voilà, ozwi Harry Potter. Surtout yo tatambola likolo ya nini, ya nzete soki mpe kani ne wana kombo. Mokongo apumbwaka na nini? Nzeta kombo. So na Harry Potter obenge nani? Ndoki. Obenge mokongo ndoki, Harry Potter obenge mutu normal. Tala mosala mindele basalaka mpona kobebisa moto mwindu. Mais donc siko ndenge olobaka boye, il y a des gens qui te suivent partout dans le monde. Te, miko bakoma comprendre. Non, ils vont t'haïr. Jamais. Je te jure, bakokana na poto voyage te. Nakokondamne yo. Link émission liboso tosalaki, otindelenga link te, bane bakommentaki. Ah, en tout cas, actuellement na biso boye, oui. Naza na esprit ya kofaire comprendre bato, non apprendre bato. Bato nyonso bafaire comprendre. En tout cas, nazo remercier bato nyonso surtout bazolanda Dauphin mikolo oyo. Oui, les gens te suivent. Nano nazwi mpo na nga bato baninga na mosusu bainterviewaki nga, batinga balink, non, nazwi message ya mabe te. Ah, ok. Sincèrement. Congolais te félicite. Oui, Congolais akomi kolama. En tout cas, nano nazwi message ya mabe te. Oui, parce que je fais comprendre aux gens. Faut défendre poso. Voilà. C'est ça. Parce que nandimi te ke moto ancor, moto andoki, moto afranc-maçon, moto aza illuminati, moto asataniste, nakoma kotekela bino secret ya Satan. Nakoma kolinga nasangisa Bacongolais, nasangisa bato Baafricain, bato bayindo basangana. On dit que le diable ne vient que pour détruire et dérober. Et dérober, égorger même. Égorger même. C'est ça. Mais ce qu'on a, ce qu'on a mpona égorger te, Congolais, fongola bongo, yaka to tosangana, ocomprendre oza nani, kiboyo eza nini. Est-ce qu'un sataniste, un démon, un diable peut-il faire ça? Non, même pas. Eza guerre oyo ebanda banda kala. Oyo toyebi biso lisolo ya mama ya Chinois abota. C'est ça oyo tozovivre ya mikolo yango oyo. Oh. Donc Congolais sikoyo a du mal à se réveiller, à comprendre kiboye. Malembe malembe, tellement sikoyo kibokoko ekomi osima yango oyo tolobake non, tout à l'heure tolobake non, ba Africain ebele depuis atokoti ane oyo kenete na ba chaîne ya télévision nakomo félicité makasi. Ba film ba noir on ba Ekomi oya trop. Ekomi bakomi comprendre, yeah. Tala biso bino keno ekeke yango esali nini, ekoki. Ekeke nde nini? Ekeke, ça veut dire période. Ah, période. Ngonga, temps yango. Ah, oui. Saison yango ekoki, ekozala okwei, batiki yo kidiba. Ndenge bamindele bayaki kobebisa mentalité na biso, babengaka yango baformate cerveau ya Africain, balongola kibo biso, bakotisa oyo ya bango qui n'a servi en rien à ce pays. Tant nembo koyotambola badocumentaire ebimi, le pays où nous avons pas des centaines mais des milliers d'églises, c'est la République démocratique du Congo. Du Congo. Bah, Mais moi, tala 10 sikoyo églises. Mboka yango sikoyo. Nous prions beaucoup. Baba, moi, 10 églises, 20 églises. Nabeta bato lisolo. Anniversaire ya Nkolo. Ya nani? Ya Nkolo. Nkolo aza na anniversaire te. Anniversaire Ya nani? ya Nkolo. Wana eza babengo nini? Babenga yango parabole. Ok, allez-y. Anniversaire ya Nkolo, grand prêtre Nkolo mpe nafandi na trône na ye, abi non, ange Michael. Yaka. Ange Gabriel. Yaka. Yaka, lelo mpe na anniversaire na nga kwa bino bofandi kaka boye, bota mpe tata Nzambe bongo. Eh, Nkolo, tobosani, tosala ko nini? Na posa na fete na bana na ngai, bikelamu na nga. Wa biso. Bobengela nga bikelamu na nga, mabota nyonso oyo nga nakela. Ange Michael na ange Gabriel bake, babongisi makambo tu, babengi bato nyonso tu na anniversaire ya Ya Nkolo. Ange Michael eskrabi tata, bikelamu no basali nini? Baye. Baye, baya basunga nga mpe bacadeau oyo engebene makambo oyo nga napesa bango na kati ya mokili. C'est ça. Basunga ngai mpe banda ange Michael, Baaméricain. Babimi. Bata Baaméricain bena Ford, Oh. bena Bacadillac, bena Baporsche, bena bacar mystique. Ba Lamborghini. Bayeli ba Apple, baordinateur. Nkolo te, oh, oka bana nanga vraiment to mayele oyo nga moke apesa nini bodéveloppe mpena boye. Vraiment bana nanga mpena kwa bokota, bokende kolia. Baaméricain bakoti, Bafrançais. Baye. Bayeli Barenault, Bacitroën. Ba Toyota. Toyota, Bajaponais. Banani ba Corolla. Bafrançais bayeli bahamburger, bayeli banini. Shawarma. Mapa français, bokota. Vraiment bana nanga, vraiment Nkolo asepeli. Bajaponais bayeli Nkolo Batoyota. Toyota. Baisuzu. Mitsubishi. Basuzuki, Bamitsubishi. Bachinois bayeli Bahyundai. Hyundai. Bakeli Nkolo na telefone Oh. Itel. Oh, na Tecno. Donc Nkolo azwi telefone. Ndenge asona bino siko, bino bokrepe ndenge koyango. Eh, azwi. Babenga mpe nani? Nani? Ya Polo. Ya Polo nini? Barwandais. Ah! Alaki. Bokomoni ya Polo. Rwanda. Ya Polo. Rwanda mpe baye bakomasa telefone. Ah oui, bako fabriquer yango. Bino bokomasa mpe telefone vraiment. Kola kamwe. Nkolo akamwe. Ah, c'est que vraiment merci, bokende kolia. Basud Africain. Boya. Baye mpe balasi mpe kolo batiombo bamituka. Bokota. Kola tuni me ange Michael, Eh. banonga na tiela mpena motema. Wala pays nini? Esika mpena makambo na nga pene efandaka, esika napesa ba bozwi ya nguya nyonso. Wana wapi? Wolo, palata, cobalt, diamant, zinc, pétrole, uranium, nyonso tu. Bana na nga baza wapi? Wala wapi wana? Ah, je sais pas, bana bata suka. Oh! Wala. Azoya, abengi, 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 siko bana ndenge babengi Congo Kinshasa, Congo Braza. Ah, bani mibale. Eh, bana mpena Nkola tia mpe motema. Ah, Ntango tokota tonga tosala nini? Nini? Oyo topesa Nkolo cadeau, tokomi kolela. Ah! Nkolo, eh, Nkolo sunga biso, eh. Papa, Nkolo aleli. Oh, na anniversaire bolela. Nkolo aperdre. Oh. Oyo nyonso ngai napesa bino, diamant, or, cobalt, uranium, zinc, Pétrole. mayele, pétrole. Eh, mai, courant. Flore kutu koloba, banyama, banani. Babarrage. Oyo napesa Inde eza. bino. Bokolelela ngai lisusu, abi non, kola afeta su te. Oh, fete ekatani. Oh, Congolais, Congolais, bakongo toye kolela mpe ya Nkolo. Oyo mayele akososola. Elobi ebele, eloko wana elobi ebele. Oyo mayele akososola. Ntango tokolaka na ndako, devoir papa ezalaka nini? Kofaire. Faut bana bazala à l'aise. Oui, kotia bana à l'aise, kotangisa bango. Papa yebi keno ntongo fo nalamusa mwana, sokola, nakende kotika na kelasi, Kelasi. Nafutele minerval. Pole bazela moto. Natiki mbongo biloko kolia na minute ntango bakoya, bakolia. Ok, ere moko mona akesali devoir na ye, bani bani, na soir balie na balali, et c'est la routine. C'est ça. Ndenge tofakaka na bandako, ndenge tata mokili asali nini, akela mpe biso. C'est ça. Nkolo bikeno devoir ya mutu asala nini, azala malamu. Tolelaka nini epai ya Nkolo? Mais baeglise batalela mingi. Oh, libala, Nzambe pambola libala, Nzambe boye. Nzambe, mboka na biso Congo, nous pleurons beaucoup, mais un pays Mokolo riche. Église ekokoma, je n'ai rien contre les églises, je n'ai rien contre les églises. Toportaka baéclaircissement dans certaines choses. Mokolo baéglise ekokoma, tata mokambi, ça veut dire le bon berger qui donne sa vie pour ses brebis, dans le vrai sens du mot, atelemi: bampate, bokende kosala misala, bampate, bokende kotimola, bosala bilanga, bolona, bampate, bokende mai, loba mbisi, teka, bampate, mpo Nkolo apesi biso. Mais c'est à nous l'homme d'aller faire quoi? D'aller chercher. Yansi papa futeli yo minerval, mwana kende tanga mpo ozwa mayele. Papa otanga na place na yo te. Futeli minerval, papa, papa, papa kosala nini? Bonsoir, papa kosala nini? Biso bayina biso mpona nini? Ok, allez-y. Tangela ngai na baclasse, otanga ntiki te? Ouais. Na école tobanga mingimingi nani? Na badirection. Mingi DD. Merci, tata Pambola. Tobanga ba DD, directeur ya discipline. Omoni, soki DD akomi gentil, DD bana baobanga esusu te, c'est ka faux DD. Vrai DD eza oyo bana balingaka ye te. Mpo nini? Aye na ordre, voiture, aye na ordre. C'est ça. Ndenge bayinaka biso. Donc eza DD. Toloba ba DD te, po toye na ordre moko boye, toye na mwa vérité moko boye, baolingaka biso te. Dauphin Boula Matadi, est ce que un jour okoki postuler? Dauphin batie mpe libaya bitinga mpe na postuler, soit na provincial to mpe na présidence. Est ce que un jour eyelaka mpe? Tokoki kopostule. Te, na bito te, okoki. Nakoki kopostule. Te, na so na kati na cadre nanu. Ya ngai ya molimo apesi permission nasala, nakosala yango, mpo déjà naa na kati ya parti politique ya RCK. Nzambe, epai ya Masambukidi. Papa Samuel Masambukidi. Donc oza prêt, soki apesi yo nzela, opostule? Totalaka biso totambolaka, moni ndenge poto batambolaka. Avant sala eloko, batunaka molimo. Molimo. Biso mpe totunaka molimo. Basekaki papa akesa de martyr, atondisi te. Ke babiki akokaki te, parce que martyr eza fo oningisa banzungu, vu que Fally abeta déjà, Héritier abeti, martyr. Stade de Martyr. Samuel Masambukidi aza moto ya molimo. Aza ngu Ngunza, ok. Tokendaki na stade de martyr mpona kotondisa te. Bo mpona nini? Tokendaki na titre symbolique. Ya mboka. On pouvait le faire même ata 4. Papa Samuel akosa ata inauguration ya parti politique na ye, ata 10 personnes, mais na kati ya stade de martyr. Nomo te, bato basekaka, mpo Kongo tolingaka masse. Nanu kota te, toyebi masse te. Te, Congolais nde alingaka masse. Masambukidi kozwa na mosuni boye te, talela ye, tobengi nani? Ngunza. C'était significatif par rapport esika oyo makila ya batata na biso esala nini? Etangaki. Il fallait aya asaka, aloba na bango. Basalaki yango. Mais ce qu'il a été fait. Malgré peu des gens étaient venus là-bas. Toyaki na posa bato te. Babilo ezalaka mposa ya qualité. Totiaki tobi bato yaka. Soki Masambuki na posa bato, yoka, Masambuki mbongo ezangi atonisa babanderole. Même pas, même pas. C'est un patron, bolimbisanga. Ya tokota soma mosuni moke. C'est un patron. Na bango amsu eloko aloba: papa, limbisa oyo nakoloba, limbisa papa te, fana aloba eloko yango mpena. Problème. C'est le seul ngunza oyo bayelaki 48 millions de dollars, aboya po bafaire taire ye. Non, s'il vous plaît, s'il vous plaît. 48 millions de dollars. 4 millions 800 te. 48. Et puis 4 800 $ te. 48 millions de dollars. Aboya. Bayebisa ye fanda kimia. Baye mpo bacorrompre ye. Afanda kimia. Biso boye nafanda kimia. Bozwaka si mbongo oyo, bokende kofandisa yango kimia na est. Bato ebe bakomate longwa ye nani aboya. 48 millions. Pour te dire que Congolais, moto encore Fatshi a dit que je vais déboulonner les systèmes. Fallait ba député, ba ministre, ba diembela na mo wana avant de faire toute chose. Fatshi a été inspiré. Moi, président na biso, nakumisa te, yaki fatshidisme te, na bango clair. Mais c'est un président de la République oyo aza notre président. Actuel. Oyo Nzambe apesika mpe makoki ya koimite voi na ye, oyo tokutanaka, oyo nakende na bafete, aza wana, nasekisaka ye. Tu vois un peu, apesanga oyo esengeli apesanga. C'est ça. Mais yaki fatshidisme te. Toza na bato mo toza na kati ya kati makambo ya bavérité moko boye. Tata na makambo mosusu, molimo elataka ye, bakoko balataka ye. Bah, lorsqu'il dit que non, je vais déboulonner le système, fallait bato bapembeni na ye basa cordé. Badiembela na mona. Na maloba wana. Kodéboulonner quand kodéboulonner le système, système nini? Système éducation oyo aminde bapesa biso, fallait kodéboulonner yango. Fallait pesa ton exemple, yo otangi kobanda 6e primaire. Ekoma na première primaire ti sixième des humanités, okoti ba septième, soki okomi na ba huitième, ozwi diplôme d'état na système oyo banani bapesa biso yango? Bamindele bapesa système wana na Congo. Tosalaka otanga Diego Cao, otanga Napoléon Bonaparte, otanga Jeanne d'Arc, otanga Livingstone, otanga bango bamindele, otanga bango. Mais ntango ozwi diplôme na a na Congo, soki okei na Poto, diplôme wana ekomi nini? Invalide. Et la valeur. Wana basala na biso totelemela yango te, fallait déboulonner ça. Mundele azwa, akotisa biloko. Donc biso toza na biloko ebele oyo tokoki mpe kosala nini? Ko-exporter. Mais nous ne faisons que importer. Et puis batiaka biso bataxe na bango. Plus cher même. Bango plus cher même. C'est ça. Biso ezo pola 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 pola. Fallait déboulonner ce système. C'est ça. Nga mpe soki nasala parti politique, donc nga parti politique déboulonnage derrière Fatshi. Donc nga na parti papa kopesa nga, nga na otanga te kende poste parti bele bakoma nini? Déboulonnage. Ta basalaka banini, baconférence, bameeting na bango. Okona parti mosusu ya tozovise ministère ya budget, tozwa mpena ministère ya foto la majoritaire. Ntango ozwa majoritaire, ya mpona intérêt ya peuple to mpona bapoche na bino? Foto mituna question. C'est parti politique oyo te mpena ke non, Rassemblement pour des perdants, RPB, rassembler des personnes qui veulent le déboulonnage. Donc tu dis mais papa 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 papa, tozona na phrase oloba liboso. Le déboulonnage. To déboulonner. Avant to po tant que to déboulonner te, tala ba marche poani. C'est chaque jour et puis marche autour les chaos récemment. Et ça là, je n'ai rien contre, voilà, je n'ai rien contre le pouvoir et l'opposition. Natunaka question na katikati. Si le pouvoir, c'est ça, vous êtes là pour la population, pour l'intérêt de la population. Et si l'opposition, vous êtes là pour l'intérêt de la population, vous dites que non, pouvoir est la bien, mais tout ça pour l'intérêt de la population. Mpona nini bozosangana te comme un seul homme to avancer? Alors qu'est-ce qui Congo elaki kala. Ah, qu'est-ce qui empêche que basangana siko? Parce que majorité déboulonnage. Il faut qu'on déboulonne le système politique ya mindele. Le pouvoir, l'opposition, majorité, démocratie, majorité, tout ça. Qui nous inscrit, qui nous bana batia biso? Mindele. Mindele. Donc faut déboulonnage. Donc est-ce que un jour mpe na mboka ya biso Congo, tokoki mpe kozwa mpe oyo yo moti oloba awa, bacours nde oloba mwaki botangi lingala? Donc tolongo ya système mindele ke oza na primaire, baotangisa yo Jeanne d'Arc, oyo si mpe Livingstone. Est ce que un jour na Congo mpe totanga mpe bokoko na biso to bacours na biso mpe awa, o cours ya français, grammaire, o géographie? Nakoki kaka na formation Facebook mpe bozo bekomi un peu trop. Nakoki déjà que non, bakokota bacours ya balangue na baekole. Po ezalaka botangi lingala, mais esila nango kaka boye. Mobutu azalaki na président oyo azalaki na likabo. Comprendre, mindele bayinisa bino batuti mindele. Kasavubu, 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 président mokongo te ate pere Mobutu, mwana mboka zwi, mwana mboka ça va, c'est ko misoga mokako swa moko tata bo moko alongwa étranger, aza moto ya Centrafrique, dictateur. Le père aye. Le père aye Dieu ya Mzee, Mzee libérateur Moïse. Ere moko mpe aye te, ateki moko mpo barwandais banani, le fils azwa, le fils junior, junior après te rwandais akende ye na Fatshi siko aye. Fatshi aye, mwana mboka, mwana mboka. Il y a des gens oyo baoboye lisusu. Bato bakomoboya boye mpe lisusu. Parce que finalement, bon, c'est peut-être aux jours à venir nde cours ya Congo échangera ke tomozwa mpe cours maki lingala, balakisama corps humain na lingala, parce que ebele bayeba yango te. Toza na langue na biso, toza na écriture nyonso, toza na alphabet na biso. Oh, tika budo. Yango memanga su wapi, s'il vous plaît? Même si vous êtes révolutionnaire, mais ah, alphabet ya lingala. Mama Dorcas, s'il vous plaît, Mama Dorcas, c'est kolanda biso. Donc fait yeyo. Est-ce que bon, si avec beaucoup de respect, okociter biso alphabet ya lingala? Nakoapprendre bino te, funa faire comprendre na malembe. Ok, allez-y. Atuna question. Écriture euta wapi? Écriture, avec première écriture euta en Afrique. Sérieux? Soki baarabe, alphabet arabe, alphabet français, alphabet tina portugais kutu ezali. Bachinois kutu bana plus de 24 nini, bana plus de 24 lettres. Ileka. Ce que penses-tu que nous les Zaïrois, les Congolais to baafricains, tokozanga alphabet? Moi, je ne sais pas. Est ce que mondele moto ayesaki moto mwindu ke non, maison, ndako na lingala, maison na lingala ndako? Non. Mondele azotonga maison. Est ce que mtayeli biso ke non, alors monsieur Munde moto moindo, une maison, à partir d'aujourd'hui tu vas appeler ça ndako? Mondele kutu nde aloba yango te. Mbappe, bazobenga ye Mbappe. Mbappe, oui. Siko mondele ndako otonga nini? Ndaku. Moko mondele ndalisa biso te. Moto mwindu wana kotonga kabi oyo nini? Ndako. Oyo nini? Lipapa, sapato, elamba, liputa. Ouais. Voilà. Des mots qui ne trouvent pas leur signification na lingala ezala ya biso te. Neti hôpital na lingala ya nini? Ça m'échappe. Oloba l'hôpital, mais l'hôpital ezodérive na mot hôpital. Hôpital, ouais. Ya mo ya biso te, toyeba yango te. Mondele toyesi hôpital, sokalelaki ozwi bokono. Nini? Ozwi bokono, c'est-à-dire maladi. Ah, donc ozwi bokono malade. Mo boye, koko, noko to mama to papa akoti na kati ya zamba, abuki likasa, likisa yoki na oyo ya motu pasi, oyo ya libumu, oyo ya eloko Asangisi boye, yango. Oyo ya makwanza, atuti papa papa pakolobi ata Etraité. Ya biso nasala nini? Moins de 2 heures vraiment baeffet esalemi. Mais mondele aye mpona anéantir l'homme Donc noir. Produit chimique, maman ya mindele, omeli. Voilà. Obiki. Mondele veut faire tout. Tala neti Congo ndenge divisé par bajeune baarabe na baaméricain. Toa na lo, toa na chaud. Alors que toa na ngo Congo. Mais atie ngo lo, atie chaud. Chaud. Alors que tozali ngo. Ngo. Et tout ngo mpenza, ngo ça veut dire léopard. Comprendre? Ouais. Omibengi américain, omibengi arabe. Arabe. Mais ofanda dans la terre congolaise, na bakoko na yo te, na baancêtre na yo te, na terre na yo te, olingi mabele na yo te. Ozomibenga déjà américain. So omoni master mo balati na ye na ba bamusulman bataka wana boye, okati liseti te, a pa na bino te. Mais boya na Congo, frère na yo, bana bazala makambo mindele ti mpo nini? Toujours les blancs. Totanga baamérique, la guerre des francs, mpo totanga otiango na kati ya motu na yo. Na mwa ntango moto azokolakola, lobi lobi boye deve loteresa nini, avoyage te, oza na ntiki otangisa Amérique, bana Tour Eiffel mona mbokana. Et puis j'ai vu un professeur dit aux élèves et dit: en tout cas, il faut faire un effort de faire un tour en Europe. Toi, qu'est-ce que professeur oyo bana ndenge wana okotoma eloko nini? Loba nini? Oza un exemplaire, un modèle. Un modèle à suivre. Parce que bana balandi yo ti wana batika na Congo yango, ah, moko bateka yango kaka. Mais mondele aye na mboka na yo, aviole mama na yo, aviole basere na yo, batantine na yo. C'est ça. Ayibi bacobalt, ayibi bacoltan, bakambo ti wana, aki asali yo telefone na iPhone. Aotekela Aye lisusu. oteka yango 11 000 Attends, dollars, c'est cher. ba 7 000, voilà. Wow. En tout cas, il y a beaucoup de choses à parler avec Dauphin Boulamatadi, mais on me signale déjà les temps, le talent. Donc, Dauphin Boulamatadi, pour clore notre émission, j'ai resté avec une seule question pour nous ça. Parce que nous avons le bapena bien makasi. Alors, ma question, c'est ici, lelo oyo Dauphin Boulamatadi, depuis que vous êtes né, okoli, osala parcours na yo, carrière na yo, na 63 ans indépendance ya mboka na biso, oyo soki totouche nano vie na yo sikoyo, eloko nini depuis mboka na biso ezwi indépendance en 63 ans oyo, na ndenge obanda carrière na yo tant qu'artiste, eloko nini mpenza oyo ozwa mpenza malonga na mboka na biso Congo à travers carrière na yo? Eloko na nsima yango na 63 ans oyo. 63 ans mboka na mboka na biso biso oyo. Indépendance oyo nazwi mpena malongo mpena kosepela, napesaka tata mokili matondo matin, midi, soir, ndenge afungolanga miso mikolo, ndenge nakomi comprendre histoire ya mboka na Moi, biso. je pensais olobaki te batrophée nazwa, Trophée eloko nakenda te. bachine, Trophée nakuta na Faci, wana na Kabila. Eza biloko ya mokili, pour ne pas dire biloko ya mokili. Mosusu olobaka na te wana biloko ya mokili te, biloko ya mokili te. Oh. Toza na kati ya mokili. Keza mokili mpo totika yango. Bazoi te mpona otika yango, papa. Mais ozo otika yango. Omoni tata mokili zoba. Non. Te, naloba yo te. Ah, oui. Bato oyo baraisonnaka bongo. Ok. Omoni tata mokili zoba azwaka ata na ye, akela mokili moko boye, apesa yango mpo bato moko ya mokili ayesi akende te kolinga mokili te. Non, même pas. Mais il faut toyebi yango bien, ntango tokokufa, nani ayambaka biso? Ye kaka. Mabele wana temaka biso ti. Mabele. Awa toyenga tolia, okolona wapi? Na mabele. Okotonga ndako, otonga ngo wapi? Na mabele. Okotambola, kotambola likolo nini? Na mabele. Tososola. Wow. Mundele alingi alongola posa bisengo ya mokili. Oh, na poto soki totoke na Dubai, elaka nini? Bisengo ya nini? Ya mokili mpe kaka. Mais des pasteurs, des hommes de Dieu qui vont aussi na Dubai. Wow. Akendaka Mbanza Ngungu te, akendaka Lubumbashi te, akendaka Bandundu te, mapena pasteur na Bandundu pe akendaka no bana pate les yeux, je suis à Bandundu. Mais na Dubai kuna bien né. Merci, Confusion. merci beaucoup. Je suis vraiment porté. En tout cas, merci beaucoup de faire Boulamatadi, de nous avoir accueillis dans votre ring. Donc, nous, tout le monde, alors, derrière moi, hein, donc, eza immeuble na otongaka meti moko abi eza etole alote toujours tole tole. Tole te, non. Ah. Banini? Babeto kaka ezomata kaka. Donc trois niveaux, to tole te. Beto. Béton, ah ba miso. Emati. Ah, Beto. bongo ye bakisa lisusu. Beto emata kaka. Emata kaka. Merci beaucoup à tous nos fidèles téléspectateurs de MDGD Mafuta Sika. Là, je tiens à remercier ma maman Dorcas. En tout cas, merci beaucoup la ndenge bolandaki biso na émission oyo. En tout cas, doit faire avec beaucoup de respect. Moi, j'ai des annonces mon émission, mais j'aimerais que malgré tout, il y a la casquette, il y a révolutionnaire. Mais j'aimerais que ça me le moins qui est kaka. Obi révolutionnaire, moi so sexy, bato oyo nyonso kote bato. Non, mais bayebi ke obosana yango. Non, mais non, c'est avec beaucoup de respect. Obeta le moko ya président de la République na Emmanuel Macron. Mais non, tikelo nde siko micro, osala mo eloko moko ogangela kaka oyo nasengi. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin de notre émission Résidence des Stars. Je vous laisse avec l'artiste humoriste international Dauphin Boulamatadi. Merci beaucoup na maman Laurence Nzumba na baconseil, merci na Grâce Kano, merci na sima caméra na moni bongo Plati, maman Dorcas depuis Londres, merci beaucoup. Donc merci lisusu na ba nyonso tout base na notre kitambo la pesi. Merci mingi. Ntango otali émission oyo, numéro eza wana affiché au bord de vos écrans, bokomela biso, bobenga biso. Omoni ebandeli ya Papi Mboma. Oh my God, ya nani? Ebandeli ya Papi Mboma. Oui, yango na bandi. Bafoto boyo Papi Mboma aposta ye ya kala boye. Papi Mboma, on dirait Papi Mboma kala. PM vieille ozoyoka. Merci beaucoup, tout est bien fini bien. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission Résidence des Stars. Vous et moi, on se retrouve à la prochaine, mais na bakisi sur deuxième micro po esala pena bien. Excusez. C'est là etali ozwa ozwa ape napesi mbote ya Wili Museni Kodi ya mboka, mbote na yo. Mama Amida Chature Kamere, mbote na yo. Babata simbaka Dauphin ya Mege Kandundu, mbote na yo. Le boss Issa Color, le boss en couleur, mbote na yo. Bosco Kuvonda, un Ndjilois de moins en Ndjili, mais un Ndjilois de plus au Canada, mbote na yo kulutu esika ozali. L'homme qui assure la sécurité rien que par sa présence, le général Kasongo Kitenge Silvano, babakisaka des étoiles, la voix de Fachi, mbote na yo. Nabosani pe te papa Vital Kamere, le pacificateur à vie, mbote na yo. Papa Tony Mwaba, papa Tony Mwaba, mbote na yo. Bato basungaka Dauphin Boulamatadi bango wana. Sans oublier aussi Levi Pai, Levi Pai, la confiance du chef Jatini Ngobila Mbaka. Levi Pai, mbote na yo esika ozali. Nasisi na Fachi Beton, le président de la République number one, mbote na yo. Monsieur le président de la République Fachi Beton, donc vous étiez en Chine, est-ce que ça s'est bien passé? Évidemment, je pense que ça s'est très bien passé. Nous avons eu le temps même de travailler, d'échanger avec le président chinois, avec qui j'ai beaucoup d'estime. Et je pense que dans les prochains jours, vous allez voir comment est-ce que les gens vont venir même.